Surtout en 2023, c'est plutôt chercher à avoir un bien immobilier dans Katiamboka. J'insiste sur ça parce que Valère Motonde, Kotonga Nzamba Tonga. Nzambe atonga mokili, bisobengake architecte par excellence, que en 2023, kozongela lisusu te ba dépense moko ya buzoba. Bokolimbi sanga mana benga ya buzoba. Kanga motema ke ba sac nanga sina somba ekoki ponanga, ba mobuse nanga sina somba, ba lobute nanga pe na sina somba ekoki ponanga. Sikoyo na me concentrer na sa makambo susu na ba mbongo oyo na tiaka na bilamba. Bonjour, bonsoir, cela dépend de l'heure à laquelle vous nous captez chez vous. Nous sommes la chaîne Métro Paris-Kinshasa, Métro Paris-Kinshasa, et voici aujourd'hui encore dans votre émission Kobo. Nous filmons dans des conditions un peu exceptionnelles parce que là nous sommes dans un centre commercial. Tu as Kindeka et Zalaka, na tribune, na staff nanga. Tobeta moto to talamo mokili ba oyo ba resepela na vidéo oyo to senga na bino bo partager na pesi bino ba bonne fête ebele, bonne fête de fin d'année, ba ona ba joyeux Noël na bisoté, joyeux Noël hein bisika boali tozo banambula sika to banambula sika mais awa wa na sepele to kabola. C'est peut-être au Kabola, moi Liloba. Bandeko, il y a solo débat belé bakoti na projet ya kotonga. Toya pe ko expliquer bino kande to salaka ni na ngona tonga ni na tonga te, comment m'y prendre. Modèle nini oyo biso to ko proposer oyo ko sala bino mutu pasité, tout ça on viendra en parler. Mais lelo na sepela ina no na mekato solo na likambo etali bandeko, likambo etali ba dépenses tozo kota année à sika 2023. Il faut mutu za na ba résolution mosusu ya lolenge pe mosusu. Faut za na ba résolution na yo ya ndenge mosusu ba résolution ya sika. Koyeba nini na kosala mbalo na nini pe ngai na sala te, c'est très important. Yango na tolobaki tika toya to akosolola mais to sepele to sololango awawa bisika bato baza ko dépenser. Congolais kobo congolais lo sako émission na banze kutio nzoto makasi pe santé kolongono mais kape ko partager yango na ba enyo surtout oyo omoni ke ko sunga bango. Ya mingi ya kolobe ali kaka ke boyebi kende to ali boye biso ba congolais ya ngambo Kinshasa ya ngambo Brazzaville toza batu moto dépensaka trop na makambo etali ko finika nzoto ko finika ki finu kupamba ya nzoto oyo bandeko ya viva la musique ba bengaki kitendi bana la firenze ba bengango kitendi. Au fait ya na okutu kitendi un lambeau, un morceau de tissu, hein, du linge, voilà. Mais biso to ya na poto to sutokela biloko wana na ndenge moya osakana te. Na robeta maboko ebele na ba nyonso tu basi ba comprena pe ba kotsa mon esprit ba komama moi ko bwa kisamo makambo ngo pamba te eza poste mo de dépenses elia batu mbongo ebele. Eza poste de dépenses mo elia batu mbongo ebele likambo ya rolata likambo bilamba. Surtout so komi nango accro okomona tango nyonso tu yango ezobima eurolingo za nango tendance nyonso yango ekobima bapekisi moto alata te mais awa watolobi loko ebele bokoti projet ya kotonga toyebisa bino na bemission elekai ke kotonga nde ekosunga yo kotonga nde ekotonga yo voilà bakobetelo maboko bakokumisa yo bakondima koza na position ya bien yo oyo omeki kozala na eloko mona kati ya mokili ya Nzambe. Encore plus dans mon kili lokola Congo RDC pambate RDC ezo promettre que la nation moko moi ndenge mosusu on so mon ezaka ba mbonge na mi pepe kaka mais quand ça va se calmer nous allons nous rendre compte de quel pays nous sommes en train de parler ici. Ozana mboka na ezelo ko mosusu mboka mupaya ezaka mboka mupaya
Donc bandeko faut kotala bien franchement parce que toza na kati ya mokili mikolo ezokende mande fois pembe ezobima basuki ya pembe ezobima. Il faut vraiment ko réfléchir makasi kotala bien kotika te okota na kati ya makambo tozoloba ya loyenge ya babilamba ya babiloko ya kolata seulement yango et soki bakoti na chambre na yo encore na placard na yo encore plus loin peut-être na dressing na yo bake kokuta so tobi to comptabiliser dozoyoka ke moto abimisa misolo mingi. Non, ce n'est pas bon. Ce n'est pas bon pamba te okomona biso bamboka tofandi tozwi mwa mayele ya mondele oyo etalisi biso ke bandeko mokili ezalaka boye te. Exemple ezali mingi. Ya bato oyo tomona ke azwaki misolo nyonso makasi nyonso ya vie na ye mbongo nyonso bandai kosala azokotisa yango kaka na bilamba. Et pourtant tolobaka kilamba eza juste kitendi, eza juste un morceau de tissu, c'est juste du linge, c'est juste de l'enveloppe. Et kaka emballage. Okoki te yo kozwa makasi na nyonso tu kotia kaka na bilamba. Et c'est comme makamoko ya kala. Toboite Congolais za Congolais ezali ndenge na biso kozala propre kolinga biloko akombo wana toboite lata na yo kasi nde lata pena mwa mayele lata pena mwa calcul pamba te na tango onde tokomi tozali bato moko photo to changer moke to bandama moke kotika makambo pembeni ndelo na ye kosenga to na otika pembeni pona nini parce que soko fouiller mokise ko moke au fouiller dans internet, au sein de la recherche concernant les vêtements, concernant l'habillement, concernant les habits. Au moment où mondele c'est le cas qui a ça derrière étude wana, oyo ezo yebisae akene na conclusion akoloba que ndenge zali boye moto na vie na ye bilamba nyonso to ko zala nango asalela kaka 12%. Lande loko. Donc so oza na 100 chaussures, yebaka ke mingi ozolata kaka 12. Kolata 12 elakisi te na kanga maka na 12 mais kolata 12 elakisi que tant on a lati wana te au fait na osala ka 12% ya bilamba nyonso nga naza nango ndenge moko na bilamba wana na exemple ba chaussures na ko exemple ba ceinture ya ba biloko mususu bref le vêtement les habits eza biloko moko basala ngo étude ba comprendre que mutu akwa kolata na kati ya vie na ye na bilamba nyonso yaza nango ako utiliser kaka 12% ya bilamba wana. Yango mona kasoza vraiment comment dire sincère nangai otali na kati ya bilamba na placard na yo na nini remarquer penza que non bilamba mususu penza depuis na somba yango ngai kutu na regretaka na beta lisolo mingi na regreta moko musu na famille toke obeta tout c'est l'équipe amvula ebele mais loko ngo na onti lelo toke beta tout ka kotala bandeko na Suisse comme tamusa dans mon magasin voilà pour apena na lobaka ba vitrine ya poto na pouvoir donc on se rendre compte mais so na ba billet pena na poche oko legal boso boutique moko tellement que ba présenter ngo bien au monde ma tendance ya ko somba voilà mais to comme na Suisse na bossa na ngo te to koti na magasin moko vraiment j'ai été tenté pe na somba vraiment en tout cas tenu moko ya cérémonie oza nango mokuti wana eleki wana mosusu donc omoni oza tenté et c'est les gars na bambula lelo tokenda so na makambo wana te lelo ti lelo Dieu m'entend parler tina lelo nanu te na lata ensemble wana ya 3 pièces na soirée à moto to na fête ya moto voilà donc mbongo na nga wana ekenda wana ata na ina kokuta ba solde mais ti lelo na regretaka yango pamba te teni yango eza nango wana kasi na olata yango wapi au moment où on a fait yandeko olingo la taboye motema na ekei nango na elamba mosusu donc 12% seulement ya bilamba ya moto nde moto alataka dengo la ça que 88% nyonso tout eza bilamba ozolata te donc soto bito ke na on ba calcul on comprendre que mbongo nyonso tout oyo tia na kati ya bilamba na yo ezali mbongo ezalokola obwaka pamba te mbongo wana evandi wana placard mbongo wana evandi na dressing na yo mbongo wana evandi na ba armoire na yo mbongo wana evandi na ba rangement na yo mais ezo produit mbongo moko te eza mbongo esi ebima et voilà yo osala yango susu au moins osala yango ya lite mpo eza nango bilamba 12% seulement ya ba vêtements
nde moto akoko ilata to akoko utiliser na vie na ye sikoyo na pusani koloba boye donc so totali nyonso wana engolakisaka mbongo nyonso tu oyo ndeko congolais ndeko kobo to ndeko moko abimisa pona voilà pona bilamba na ye donc mbongo wana nyonso eza loko ekei pamba ekei pamba kala tanto bande bemission na biso kobo toteya bato kima nzela oyo zonga boye ndeko somba lopango no na mboka sala boye ezala na mwa terrain na yo kopesa yo valeur na badébut lelo bambula seleki badeko nazwa baretour ya kosakana te na ndenge ya bareconnaissance na ndenge ya bato kotémoigner na ndenge ya bato kolela même tona bato ebele basombaka na biso na temps wana bandeko ya Londres losako ya États-Unis wana eza batémoignage moko emarka biso mutu mpenza ye biso abi mon frère bamosusu batémoigne même pas bandeko kuna na Kinshasa koloba que en tout cas grâce ya maloba ya kulutu na bino grâce ya maloba ya ndeko aza na poto nde ngai nabengi bino mpona somba baplace mpona vandaka na poto nakanisa lisusu te qu'un jour nakoki vraiment ngai kosomba to kozala na mwa eloko mona mboka ebele batémoignage tokumisi nzambe mais na bezongo lisolo mpona koloba ke na bato wana ndeko moko azala na États-Unis Carole bisiko ali losako Carole abenga ngai c'est un garçon c'est un jeune abi vie nalandi yo na bokebi mbuta osungi ngai pamba te na le mutu moko na ndasi kokalkule kutu makambo wana te vie na so na bimi en tout cas na dépensaka déjà kana basorti na ngai na la so na ke kosomba bilamba en tout cas na dépensaka rien que pour m'habiller mais mbuta merci mais akoma osenga ba merci kino lelo yo biso to baka nzambe asunga yo continuer ba projet na yo pe et aboutir voilà engolo ba que ndeko wana penda surtout ya Londres abi loko na ndesa tu kota na placard na yo kota na chambre na yo zala sincère par rapport à yo moko banda penda ndepelo na osenga sikoya bilan de fin d'année. Qu'est-ce que je pu faire en 2022 ngai kobo congolais na temina ba kobo congolais oza ya ngambo oza ya Congo Kinshasa eloko nini ngai na sali na kati ya 2022 ou encore mbongo na nga ebele ekei na article nini vestimentaire na kati ya 2022 sima yo komela na commentaire bonga na yebisa osiko mbongo wana soko ako chango wapi na kati ya Congo ponga pena mimi investissement na mboka na pombo comme na biso na retard donc c'est là-bas qu'il faut faire les choses c'est pas ici on est ta place na ali pourquoi na ba sécurité boina tambola parce que lieu public bato ngani tout ça tu peux pas kozozo bon on a au moins posé pour na sala eloko na ngai donc place nazali mondele mutatonga mondele s'est donné la peine ya kobongisa mboka na ye sikoyo tala sikoyo kota na chambre na yo en toute sincérité par rapport à ta propre conscience au calculer penzo yeba vraiment que na bimisi combien na babilamba nyonso na zana na kati ya ndako na ngai combien oyo ezali dépenser mbongo boni ngai ndongala na tie na kati ya 2022 rien que sur les habits rien que sur babiloko oyo mokolo kutu na kokufa bako mutu mosumu da opona bilamba na olata à moins que nazala moto oyo na mi komaki to na mi yebiselaki avant lokola koko moustique patriarche ya bandongala ami yebiselaka déjà Henri papa kulut na biso mibale que dit papa mokolo na ozala te tala tenue nanga na olata yango mais soko yebisi bato te donc yeba yango ki bilamba na nyonso bato mutu bakopona bilamba yo kolata oyo yo olingaka no dendaka nango ezotikala ya moto mosusu tolobi te epona yango nde na kolata te non mais seulement suite à ça naza mutu mosi ofona la prudent ya koyeba na sala ba dépense na ngai ndenge nini na somba nini pe na somba te eloko pe na yebi ke nazalaka nango déjà tina monga na kindo bakisa yango mosusu ezali te pona nini nazoba makambo parce que bilamba te kopesa yo valeur bilamba te eloko kopesa yo valeur le fait d'aider les autres le fait d'être acteur dans la société il faut être acteur yo poza na kati ya film oza pe na rôle pozo jouer neti ya biso rôle na biso yango ya koyebisa baningaka te toyaka koya un jour tokozonga na bayebayaki soki mpo botaki na oyebisa oke tangisa bana bien parce que bana mboka na bango moko kombo nango pays des ancêtres la terre de leurs ancêtres il faut bango babongamaka mpo bakende ozwa relève
biso mission na tsanga mutuna mokina mission na ye yo peut-être que là te ko la paix passion ndeti nga passion na ngeza ba caméra so ebimisi ka fona ke ndoluka ngo na somba yango ndinga mutuna ndenge na ye voilà donc ce qui ko la te ali passion na oui mais seulement na osenga na que banda moi moke ko contrôler pambate eza poste de dépenses mo babenga ngo des dépenses passives na loba yango déjà mingi bimisa na ka mbongo ekotisa na yango mbongo te mais na otu pe suko ebisa que ba étude mo ezali déjà mené na niveau mondial o etali ici que moto na bilamba na nyonso utilisaka 12%. Le 88% nyonso tout moto alata na ye yango te. Dengo lakisa que ezali cop moso na koti yango ngai nde na kei ko me ruiner, ngai nde na kei ko misisa mbongo. Mbongo nyonso na ali nango so na continuer ko tia yango na bilamba donc na ça na nga eloko te en réalité. Na ça eloko te pour danger moko yali na milieu na so ba congolais et ali susu ke tango elamba on appelle na kangami nango pona somba yango cher pona lula yango na voyage moko à Londres pona mona yango na Tokyo na kati ya vitrine de na sepela na somba yango mais elamba na tango na komola tango su mingi ba le même congolais bango mutu ba pesa o susu kombo surtout so za muta milieu ba pesa su kombo ah misa kangama na sapato na misa na zaka na western wana misa wana omikotisi na o lisusu na makambo pourtant yo loko yango lula yango ozo sepela kolata la tango mais à force de le porter au memi sous ngambo na kati ya propre communauté na yo yango na sengi boye na bandeko nyonso o ba sepela kolanda biso émission Kobo na bongo la moi moke ma façon de faire na bongo la moi moke ma façon de dépenser na kati ya 2023 pour que ba dépense na ngai e koma o ba bengaka dépense de qualité c'est-à-dire que quand je sors de l'argent ou quand je dépense ezali loko moko e ko apporter et loko mosusu na sima au lieu que la seulement na kati ya bilamba pour nani toko beta c'était pour mboka mondele biso toye biso ba oyo toyaki récréation te papa wemba zai koloba toujours que bakati saka ebale pour na romona elenga mboka te engo laksa que bakati saka ebale na tina ko kati sa ebale laksi traverser une frontière le fait au mata pepo le fait au lekana ba Libye le fait au lekana ba Angola neti ba biso tu ko koma place au komaki moto na mutana ndenga elaki mais tant que je traversais bongo mais ozo ya te kaka ndeko vraiment zo ya ka poka ko bandaka ko lata ata yo moko na lobela ke émission mo na lobela de makambo pe na émission na mususu na sala na place Vendôme na expliquaka na la simno bilaba pe bilamba la simno ba boutique banine mais siko bato tellement baza déjà accro le peuple congolais entre guillemets le quoi ba déjà accro dans cette façon de vivre, dans cette façon de faire, du coup, bato va comme tenter pe obligé que nous là taba faux. Or, boza peuple oyo, on suppose que boza mbelaka mingi. Mais kasi Bible ya na bozo sambele, zo ebisa yote que tango là ti faux, yo au tricher, tango là ti faux, yo au nuire na savoir, na créativité ya moninga mosusu. Il y a Hugo Boss, il y a Dior, il y a Guess, qui finit surtout boyebi. C'est-à-dire que là, tu as faux, au contribuer, na ko kwea ya moninga, oyoyo, ingénieur na ye, artiste na ye, vanda na télé, créa ki sakwana, créa ki lamba wana, yo ke na Turquie, yo ke na Chine, yo ke bisike belé, ok ko somba yango ou encore zo commercialiser. Tout ça contre batoté, mais tu vois que moto na vie, azana mission na ye, biso to comprendre ya biso. Biso tozote à mes sans Bible, voilà. Tozote à mes sans Bible. Comme ça, lobby. Attends, na tamboli na ngai, moto na moto, ayebi ke ah, ndeko an toza ane kote oyo, mais mingi anda rappeler biso côté touta. C'est ça l'essentiel. Ndeko an toza ane penda kote oyo. Ngai yo nana na kata mindele, nana en plein Paris. Pourquoi na bo tambusa na caméra? Ah donc bato na ba ya koyanga la, ba ba pepele. Mboka moma ça c'est beta raté donc bato ba pepele mais pona nini kasi nga nazo rappeler bato ba kanisa mboka ngo lakisa ke yanga mission yangwana yanga mission penda yangwana mondeko yebela pe yebela makasi kobo lamuka bisiko ya litika ko lala tango zo lala ozo bebisa papa wemba ayemba nazongela ka epo yango nde makamba congolais ayemba que bakati saka ebale pona ko mona elengi ya mboka te o donc bakati sa ebale pona mona elengi ya mboka te okokati se ebale na tina parce qu'il y a tout le risque que tu peux connaître oyo kozoyo en pleine traversée donc okokati sa te poka kuna mwinde ezopela
allez yo on continue mayo bandi ko katisa et balé non donc éviter ko risquer vie na yo ko zo avion ou encore ko zo voilà nzela makolo koleka na ba Grèce banini potango koma obanyo somano bilamba c'est que na mutuku na il y a quelque chose qui ne va pas hein? Et puis tango tana kati ya bato na omona ba licencié ba docteur ba bimana ba kin tanga komé omona mutu à perdre de pédale non ce n'est pas ça to lati nyonso nzoto pese ni na pe batu pe merci te lata na yo pe ki samité c'est notre culture d'ailleurs na sala voyage moko boye ti to komi na Gabon avion na joie que sengai to escale na Libreville si on to quitte na Libreville to zaingi avion to changer que une partie mindele une bonne partie bazai enfin to kutani wana pour alba raison à souffrance mais na yebi sûr que l'éthique oui zetit début sur bien aspect tendance donc tout le monde le musicien suspect de quoi basta na yebi sûr que ba hôtesse vraiment ba hôtesse et c'est folle je sais plus ba hôtesse benda bazo beta pia maboko nde to so leka to traverser ba hôtesse pour ça escale ba hôtesse benda ba beta maboko voilà les hommes les Congolais les Aïwa parce que no ko mo bidon qui tendance ba msu ba saka mystique ba nini c'était ça alors dans tout ça nena lobaka que voilà toi bato baspect toi bato lingi ba boye toi bato epeki samité la tabiloko na yo somba basket to ebetio na motema somba ensemble na costume na prix na ozo koka yango epeki samité mais seulement to lobi to sa nini to telemisa pour bilamba na nga nyonso tu na somba étude moko ya mindele c'est la kisi ke na lata ka 12% ne place nazali to pekisi mutu te continuer na makambo na mais yebela kaka que eza ba mbongo moko boye so lelo na pourquoi au vandi penda ou encore le 1er janvier voire le 2 le 3 bref que ça la bilan à 2022 quand on a chambre na yo en toute sincérité par rapport ya conscience na moko banda mako kanisa ta so bungisa ba facture banda kanisa sako na somba combien chapeau na somba combien ceinture na somba on a combien o musu na somba on tombe sous paiement plusieurs fois mais na somba on combien banda penda fanda penda ndeko bilamba ka ya pamba hein o ressentir yo moko pe o remarquer que oui moi misolo mingi ici et bimi na makambo wana yango na to baki non 2022 joatan ya kosala moi bilan et Luka moyen comprendre que bah dépenses importantes ou de qualité, il y en a encore à faire, surtout en 2023. C'est plutôt chercher à avoir un bien immobilier na Katiamboka. J'insiste sur ça parce que valeur à motonde, kotonga ndenge nzamba tonga. Nzambe atonga mokili, biso bengake architecte par excellence. Donc il faudrait aussi yo moto tiena kata mokili yo pe au bâtir. Ils ont rôle ya moto na mokili. Ils ont mission moto nyos tufa koka yango mais seulement de pour na okendo koka yango yango tozo conseiller que na 2023 kozongela lisusu te ba dépense moko ya buzoba. Bokolimbi sanga mana benga ya buzoba. Pona nini parce que na obimsa mbongo ebele ne loko moko boye après loko yango so pe na komola tango trop bandeko nanga kaka. Na bimsa ya gimbongo wana po ba mona ke nazolata la page bango lisusu kamba oseka ngai bango lisusu kamba opesa ngai kombo donc ça nga na pour la dépense moi buzoba 1000 na ngai fallait na tia peut-être na ba brique na kati ya Kinshasa 1000 na ngai 2000 3000 na ngai na total ya moi ba bilamba moko ndambo na tangi e kokai na sombela ngo ta ben moko boye na sombela ngo 10000 na ngai fallait na sombela ta ben moko boye tekende ko aider mboka et avancer na makambo ya construction entre tangana gagner mbongo par la location nga na zwa 10000 na ba bilamba na nga et que ngai ya ngai te ngai ya yo donc 10000 wana ekei na okaka boye na babilamba bilamba ngope ozola tati e bandolo bango bakulu so ba na mboka yo luli bilamba na yo mona biso nga bilamba na wana pesa yo oke nango wapi po bilamba ona somba yango cher moni orenova na ona kiti mona ba après et panzani pantalon donc na perdre de même mutupe apoto pe plus au bien plus comme ça mon ebele au koki pe yo moko par mégarde aux ako repasser un peu distrait et paf au monipe et lambe baby aujourd'hui peut tenir na mo pesa pe na pressing pressing pe na lamba no ba yo gani bien te moto ana pe qui pose que nous retirer lamba et lamba si rétréci au baby si pe mbongo donc
Et au cours investir dans la bilamba, c'est pas un bon investissement. Alors le quand on s'allait en trop Picard na motema mobimba avec respect, na longo même chapeau pour nous senga na bino bato na sika. Bakobo que tout ça makasi. Totika na mvula oyo na mbula oto bandi il y a 2023 to changer moi makam. Ba sakanga motema, kanga ma motema ke ba sak nanga sina somba e koki ponanga. Ba mobusen nanga na sina somba, ba lobute nanga pe na sina somba e koki ponangai. Bah, je sais pas, bah Kenzo, to ba marque nini ndenge boyebi nde bolingi et koki nango pona ngai sikoyo na me concentrer na sa makambo susu na ba mbongo oyo na tiaka na bilamba nde emtina émission ya lelo siko mbongo na to tiaka na bilamba to kanga okundo me okanga ceinture po to talisango nzela mosusu ko sunga biso mo ko sunga yo e ko sunga ngai pamba te ba étude e uchola kisaka ko lata ezali nango kaka 12% ya bilamba oyo moto azali nango. Donc le 88% nyonso tout moto asalela na e yango te. Yango na sengi na bato ke zonga na ndako na yo bimisa bilamba na nyonso. Ça l'exercice c'est très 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 important. Bimisa bilamba na nyonso to en tout cas tala. Tala penda ndeko misusu po mono lata susu tenga mosi na mdasala bon mingi. Omona zubino musu na lata susu te acha mupanzi. So pas mon pe na tuni on ta comprendre que au pena la ta on se dit ba 3 mois bani na tuni on ta ebigai. So ezana no bien aller. Abando kanga kanga on pembeni au monde un jour se retrouver na kin ou bien se retrouver na ba valise na biso ndeto kendaka après to ketigela ngo bato. Voilà. Il y a ça la bongo pa lobby, toza ba tozo sambela. Nous ne pouvons pas continuer à amasser pendant que nanzela bato musu pe bazangi bilamba pendant que peut-être bandeko nao bazangi pe bilamba. Donc ataka ko pesa on bilamba kalate mais ozomona ke mbongo wana nyonso suka na bilamba ngo suki nango susu ya ko kabato ya ko buaka moni. Donc il y a de l'argent oyoyo yo au cantonai quelque part oyoyo télémisé quelque part au immobilisé qui je veux dire après na suka nango et fouti nango le côté na suka nango bilamba ngo toboki bilamba ngo kufi entre temps bilamba nyonso wana olata kaka 12%. Yangwana ndeko soko talo ko mona ke oh batu minene nde mayele biso tozu na poto et pousser biso ça l'émission to comprendre que batu minene na bando tanga Elon Musk c'est sud-africain oyoyo azo kumba moki na ba voiture électrique yende leader ya ba voiture électrique na marque na Tesla Elon Musk mais tala ba photo ala tarani ata ba bengi na kati ya conférence mo ya kafu batu minene baroya Elon Musk s'habille comment et pourtant c'est le patron de patron na minute oyo batterie électrique et kombo nango Elon Musk. Donc avant d'ici secteur wana na ndemoko ya ko sakanati ato so na bino ta koti même immobilier azo sala ba ndaku mo ba bengo ba box hein. Alors ça, banda comme quoi ba box, quoi ba mini conteneur, mais c'est bien travaillé, bien modélé. Au royaume on va élire on le quoi moi colis après c'est déployé et ça na nyo na kati ya na courant et na tout. Mais mutu na zo lata nini ndeko. L'aime sous ta lata Christian Dior te, l'aime sous ta lata Christian Dior te. Yangona biso na moma ele ndambu tozu na poto na expérience to vandi mingi pemena mondele ponde tolobaka vi niveau bato misusu bana ba millions mo pe bakendaka o peut-être garda bango kaka statique kaka ndenga ya kindenge pas aller à évoluer kana kati ya bulle na e. Mais il y a de ces gens aussi ba koma a ba buka mo ba mur mususu na mitu na bango et puis ba kota pe na ba milieu mususu ba comprendre que la vie c'est autre chose que oyo peut-être biso tozo kanisa na milieu ya ba congolais. Voilà. Alors bato ndengwana basi ba comprendre que moto ya mbongo na kati ya mboka oyo poye ba tel élève n'a bien, ce n'est pas dans les bilamba. C'est ça, c'est ce que nous on a retenu. Deuxième exemple après Elon Musk, Bill Gates. Bill Gates, vous voyez bien que dans chaque ordinateur était comme en kati ya monde, Bill Gates a gagné 30 centimes, 3 centimes. Chaque ordinateur à chaque seconde vendu dans le monde, ils ont un système Windows nakati, ils ont un iOS,
ou encore ils ont un biloko à l'élo Android il ba koditi na ba téléphone portable donc mutu mbongo masolo uteate Bill Gates alata andeni yeyo ce n'est pas le bilamba c'est la tête waze kwa alobaka na nzembo ne moko valeur ya moto eza ye moko to oyo ye azana moko to kuta na eto tune question est-ce que valeur ya moto ezaka ye moko mutu ou bien oyo ye mutu wana azana yango po mutu ko la Bill Gates bana ne kutu baye bana te baye mba kutu bango te baye bana kutu te Bill Gates alors là t'as jamais n'ingé bino bozo wele la wana ba Dior ba Guess na ba phone na ba nini Bill Gates alata ngote alata ne Kenzo te alata ngote soko moni griffe moko reversé par Bill Gates ngana chaka eza Lacoste donc so siko zongi vraiment esprit moko ya ba entrepreneur bato pena ba olinga ba mimela baninga ba solution malembe oya comprendre penza que donc pour subvenir aux besoins des autres ou apporter des solutions à leurs problèmes, donc aux problèmes de la société, il faut pas otiaka na babiloko o ezo kangao lisusu mbongo to na babiloko o ezo benda osu mayeli. Olena ndo réfléchir que les gablo moko to legal monde to ya Dolce Gabbana et fungwa mina Châtelet bakitisi biloko prix mutuna eba no raisonner sur makambo anate. Olena raisonner que lokole te ko ya na kindo somba de ba biloko était l'air pour na somba moins cher mutuna yo eba no kendo raisonner sur makambo anate. Mutuna no raisonner na siko ndeno ede ba congolais ba koma ebele bazora bakitunga bato koto ba mekosunga bandeko na bango na talo moke kasi biloko ebele. Voilà, mutuna eko raisonner na makambo wana. Ah to en Afrique, nzamba sunga biso, to asuna ba projet nto mema toujours au service ya notre propre peuple, pambate na mokili moto na mission na ye. Donc troisième exemple à part Bill Gates okomona bandeko misu ba bimi lobi. Ndeko oyo kombo na yango na tie, c'est le Camerounais le plus lourd financièrement ou le plus riche si vous voulez na kata États-Unis. Je précise pas le noir, mais le Camerounais le plus riche na kati ya États-Unis. Ndeko oyo na moment na sa émission na kombote mais na ebiye na sina ni makamunae yeyo talanda konae aza propriété ya 1000 hectares kuna na kati ya États-Unis. Et le roi mikolo to na explique intwadi akomo sunga siko ba kobo ba africain ba faux descendants nyonso ba poussa na pembe nae pour que alaxa bango ndenge nini koko somba ndako na États-Unis sans que yo o se ruiner pendenge ni ko comme investisseur immobilier maka mikolo yo passer information na moninga po boko mebele po mboka ekende liboso. Voilà tala ndeko oyo tala ba bien azanango tala maela azanango tala makamuni azosala na niveau ya Afrique afomaka bana pour que ba travailler pour le compte ya ba entreprise ya États-Unis yoka ba idéologie azo former bana en Afrique na réseau na ye bana na ba robimate ba zaka en Afrique mais niveau bango ba ko atteindre ezali pour na ba travailler na ba entreprise ya États-Unis ba entreprise américaine. Donc ce que tali nyosuana meilleur vœu. Vous voulez dire un mot? Merci beaucoup, bon réveillon à vous. Oui, après ça va passer à la télé. C'est sur YouTube. Ouais. Vous êtes quel pays? Congo démocratique. Ouais, depuis les pays les plus connus, mais aussi menacés. Ça t'intéresse un peu la voyance? Ouais. La bonne aventure? Ouais. Je sais bien parler la chance, l'avenir. Ah, bon, on verra ça après la vidéo. Je finis, hein, comme je suis en direct. Voilà, allez. Donc, ce que je disais tout à l'heure, voilà, vous pouvez faire un tour après, je suis là. Hein? Donc, bon, mon poto m'a bébélé. Mais on a une voyante. Mon aïgazo qui n'est pas, qu'est-ce qui se passe, mon Yakobo? Dazo ya pas bakobo po nani po ba ebi bino musana bino osani ko lela po dina ete me ayebi ngai te ngai kutu na makambo na te. Voilà makambo te Rolanda ka ba voyant ou bien ya kendo tonda kana begise pona ko senga nzambe ko senga nzo nzambe sa pesa déjà nyonso non biso stoleki makambo biso sko to molba ah pona nika nzambe pesa biso biloko nyonso
donc c'est que pour travailler ouais des mouvements sika bateau na sika pour na nzamba pesi 2 345 000 km². Na babiloko nyonso na sama bele de ngola sake biso ba congolais to sunga mokili donc faut avoir conscience voilà moi to elanda te ba voyant mais ya to na ba kobo po que kobo souple faible côté wana bani parenthèse. Quatrième exemple, Toto pesa troisième ya Camerounais. Quatrième exemple, Zali na cité congolais moko Maître Gims. Azande komona CPA na mingi, mais na esi que kalade to saelo moko na ye so yete daju mingi. Mais Maître Gims Maître Gims mutombo multimillionnaire. Na minute album YouTube Magasiko 6 millions de ventes. Donc chaque mogoté n'espère bien que za liboso na e a éviter ko signer yango. Wana ils ba terme to utiliser na potengo la saka mutu wana za na mbongo. Donc chaque mogoté oya na liboso na ye a ebate ko signer yango. Voilà, to ba 1 milliard te parce que yo okomona te ozala na besoin ba 1 milliard. Voilà, donc ngola saka on attend sur basombelo tam sur voiture mo boye ya moi 18 000 deuxième main basombelo sur voiture mo ya sikalem sur 45 000 donc voilà Maître Gims ça est signé chaque année c'est ce que ça veut dire biso de doter ba terrain mo boye mi balé mi satu mine pour ba tia orphelin Maître Gims ça va signer chèque ya ndenge wana voilà ce que je suis en train de dire donc muto mbongo mais Maître Gims a na zéro tatouage Maître Gims aweli sarate te ngai na loba selongai azala na banini nde to loba wana munamna vina biso to lobela sikoyo une personne dans la société mutu na kati ya batu mutu simple ayaki na Kinshasa simple koweli c'est réalité il faut forcément t-shirt à la tiza na kombo songolo non pas forcément ne so komi na ba niveau na okomo koma moi mutu mususu so comme koka koleka mo makambo susu mais so pe bo bien Maître Gims to kutana e bo sentir que aza congolais a obeta forme a olata bilambale msunga na yo to ko somba te voilà o ezake bimika na tongo na misusu leka ba siso dessiner ba tuni Maître ba tuni Gims o sepena oyo alobi OK bo sala on met pièce unique donc ba mususu ba siba koma ba niveau mususu mais ba garder les deux pieds sur terre. Siko ngai na yo kaka nde mutu mbangu na komela pema lokola mbwa lole mono se bimi kokende olanda ba griffe kokende olanda bimi wapi mutu muso ozwa train a keiti mboka moko parce que ba soldé ba bilamba non je pense qu'il y a beaucoup de choses à faire en dehors ya makambwana. Pour votre information faut ba que centre financier de Kinshasa na minute ezotongama ya lokola défense na kati quartier défense na Paris centre financier. Or, biso do apemela baninga basali ba makambo wana finance. Sikoyo soko mona kati mboka na bino ba komi ko s'intéresser na makambo wana. Engo laksa mboka engo sana engo décoller. Continue à croire à ton propre pays parce que c'est ton pays. Zamba pesi yango na buzo bate. To ce pays na moni to suka wana en tout cas meilleur vœu bonne année na bande konyo surtout bisika no suboyali moto na sika papi ndongala. Na pesi bino bambote belé ngai nde na yaki na sepelaki na kokabola na bino mwa makanisi oyo na banzi mvula to bandi to mbula to bandi to bando sola mwa mingi bandeke bebe ba komo sepela pe ba intervenir to kotala dans quelle mesure to ando kotsa baninga msusu na banzi ba nzami na ba live pour moyen ko réunir ba tenir sur place mon réalité mais en tout cas vraiment besoin comme ya ndeko mosuku to souhaiter na ndenga uti Kinshasa o tonganda kunae a souhaiter pe tout ça na émission pour partager expérience na ye ya makamyo so moni c'est très important je pense pour les autres koyeba que moko pende senga kana ninga kini yo moko mutokiti yo moko mutoke olandela nde ba tonganda kuna surtout sozo tongana yo moko puisque c'est permis moko pende senga yo moko ndo kiti yo moko mutozala kuna yo moko zo mona nde ba osomba ba ciment pona basala yo makambele kaka na bisasa te voilà donc mbula to bandi ba to belé bando leka to na ko bengana to kangi programme o pesengi ke ngana kende na nga souple na ko ya na nga pe vers yo to sale mission moko oyo eko se pesa baninga
émission nous sommes là pour tout le monde. Nous sommes là pour vous accompagner. Nous sommes accompagnement, location et services de la société. Nous sommes à Kinshasa, on est chaîne Nabiso, Ezo Laksa Muke, ma Kambo Biso Tozo Sala, et puis Ezape Koya Ko Benda Matoi, Ko Betangonga, Nabayenyo surtout, Bazola la Mamuke. Abonnez-vous à notre chaîne, Nabao Biso Toza Métro Paris Kinshasa, pour la première fois. Bon, mais qu'on partager. Ceux qui pendaient à solo, Mathéo, Topé, Simbibino, Boluka, Bota, dans quelle mesure t'es Bokoki pour partager à mon baninga mususu pour baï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 
famille Ndongala, meilleurs vœux na famille Fukiavata, meilleurs vœux na bandeko nyonso tu bisika nyonso boyali, maman Charlotte kuna na Bundes yango yo losako, bomoko na Congo toujours très fort, yoki basango makasi, plaisir à trop. En tout cas équipe mobimba meto pa Kinshasa na Kisasa kuna mosala kitoko na komiseli bino nyonso tu grâce maman na Owen yango losako, motema nanga maman Nadine Nanje Ndongala yango yamba ya yo, bandeko nyonso tu bisika boali, papi Bondo bon rétablissement na yo, Bruno Ndongala losako kuna na kati ya Kinshasa, ya mati motema yonde mutu ya train ya famille Ndongala kamata yango yo respect. Henri Papa na kati ya Kinshasa, bon séjour na yo kulutu. Topesi mbote na bandeko nyonso tu bisika bino bozali, famille Fukiavata na bosa mbinote partout dans le monde boyamba losako. Vraiment tozali belé à Bandongala. Bonne année, meilleurs vœux. Bobo sanate, idéologie, pe mot d'ordre yasika na mbula auto bandi ali que tolaki na biso nyonso, mais nous ne pouvons pas continuer à dépenser toujours na kati ya bilamba. Pe tokute na mbalasima. Ciao et meilleurs vœux.